grande communauté chrétienne armée de victoire. Bien-aimé, ngonga na biso ekoki, ngonga na biso oyo, tozalaka na présence ya Nzambe, tozalaka en face ya Nzambe, elongo na mosali na bino, moumbu na bino, l'homme de un jour, le berger Frédéric Kanza. Shalom, shalom, esikani osozo landanga. Je voulais te rassurer que ngonga o tu ne seras pas dessus. Zala branché, zala connecté na internet. Yoka audio malamu, yo mutokozo audio, yo mutoko zongolo ya kokota na internet na shit na biso yebi yango. Frédéric un jour TV. Vraiment shalom. Ngonga na biso koki tolingi to partager la parole de Dieu. La parole de Dieu, c'est la vie. La parole de Dieu, c'est l'esprit. La parole de Dieu, c'est grâce à la parole que mon kilo est kelema. Vraiment, nabatan otozo lek ça va confinement. Gloire à Dieu parce que nzamba olanda biso bisika nyonso oyo koki kozala. Bien-aimé nabatan otozo lekisa et notre Dieu est avec nous. Atiki bisote, on est entouré des hommes de Dieu. O bazo lendi sa biso butu tongo pop. Et vous êtes là avec votre humble serviteur de Dieu, l'homme de un jour, le berger Frédéric Kanza. Bien aimé, un jour existe, la vie à monte. Un jour est réel. Un jour, les akamukolo, nzamba changera les solos et la vie à monte. Et bien aimé, je n'ai pas été posé qui s'attend, je n'ai pas de problème dans la vie. Je vais te rassurer, aux à la riche ou pauvre. Je vais te rassurer. Aux alamakasito aux obé un jour existe na vie à monde. Ce qui les los amakas un jour existe au kobela. Alors tant au kobela, si tu as la parole de Dieu en toi, au moment où que eza parcours na oleka. Denge David azo yebisa biso na biso quand je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je crains aucun mal. Quand je traverse, ko démérer. Parce qu'il y a une grande différence, on a ko démérer, on a ko traverser. David azoloba nazo traverser tango nazo leka na balé ya pasi ya kufa na obande lote parce que molonga nanga za na bomoy, parce que mosungi nanga za bomoy. Il s'appelle Jésus, l'homme du bien, les résistés du troisième jour. L'homme habitué de la souffrance, nzambe ya vie nanga. Nzambo akutana na bato lokola biso ba Fredi oyo asala pe biso bato kati na bato, c'est-à-dire que esika bazotanga pe bato. Bien aimé, nzamba asala pe biso ngolu akokisa yo esika wana. Mais c'était pas par la volonté de ma famille, c'était pas par ma volonté, c'était pas par la volonté d'être humain moko songolo par là, mais c'est par la volonté de Dieu qui s'appelle Jésus-Christ. Est-ce que tu peux acclamer pour notre Seigneur? Acclame pour Jésus, bien-aimé. Acclame parce que tu es là, tu ne seras pas déçu. Bien-aimé, tu ne seras pas déçu parce que tu es là avec l'homme de Dieu, le serviteur de Dieu, le berger Frédéric Kanza, l'homme de un jour. L'homme de un jour existe, un jour est réel, un jour est vrai. Na vie ya mutu nyonso yaya nayebi o ezokomela yo te. Laisse-moi de te dire que un jour ezalaka, un jour eza mokolo nzamba changeaka lisolo ya vie ya mutu. Un jour eza mokolo oyo nzamba asekisaka mutu. Lelo ozoleka na étape moko ya passe, lelo ozobenga maselibateur, lelo ozonyokwama, lelo confinement ekangi yo, rien ne marche. Yebisa ndekwaza pemeno ke pesanga tango. Yebisa ke donne-moi le temps. Omoni mutu azokundisa yebisa ke pesanga tango. Pesanga temps. Omoni mutu déranger na banyongo yebisa pesanga temps. Ezana mukolo moko na ofuta mbongo. Omoni likambo ezolelisa yo. Yebisa likambo na donne-moi le temps. Un jour existe. Wana ozoyoka l'homme de un jour. Votre humble serviteur, le berger Frédéric Kanza. Un jour est vrai. Merci pour na bandeko yo bozuta ya kobenga nga ya kosolola nanga ya ba remarque na bino et papa eza bien émission ezoleka bien mais tozo senga
prière ezalaka mwa mingi surtout na pokwa mpona bato ya 23h balobi ke nakotisaka bango mingi mpenza na baprière parce que baza na posa baprière. Merci beaucoup bato ya 0h bozelaka déjà r wana bozalaka makasi parce que prière nde moboko ya vie na ngai. Donc prière nde esalanga nazala oyo lelo naza. Donc tokokota. Merci mpona baremarke na bino. Merci mpona bamosusu babengaki papa soki toza na posa ya kotindela yo mega ya kotinda crédit banimero napesaka bino banimero wana nyonso mibale e oza na makoki ya kotinda ata otie mega okotindaka otieka mega na nimero oyo ya whatsapp okotia unité mega na nimero ya airtel oyo oyebi wana. Donc eza masolo eleka boye te mais tu le fasses et kozala malamu mingi pour la gloire de Dieu. Et kozala malamu mingi parce que le Seigneur est au contrôle de tout. Wana oza en direct avec votre humble serviteur le berger Frédéric Kanza. Un jour existe et un jour est vrai. Yaya tozozwa eloba na Nzambe parce que yango nde eza moboko na biso, la parole de Dieu. Liloba na Nzambe nde eza moboko, moboko ya makambo ebele, moboko ya kolonga, moboko ya kovivre bikamwa, moboko eza nde liloba na Nzambe, liloba bomoi, une parole de vie, une parole qui a créé tout, une parole où eza et se révéla kati na biso lelo tozoloba Jésus-Christ est notre Seigneur et notre Dieu. Tozozwa liloba na Nzambe na mukanda ya Matthieu chapitre 5 verset 8 à 9. Matthieu chapitre 5 verset 8 à 9. Bible elobi boye. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Verset 9, Bible le dit. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Est-ce que tu peux acclamer pour cette parole? Pour cette parole, Essengo. Oh, Essengo. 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 Ya mutu azana mutema ya peto, mutema malamu, mutema boboto. Pwete ye wana akobenga mwana Nzambe. Kobenga mwana Nzambe eza koteya te. Kobenga mwana Nzambe eza kokende église te. Kobenga mwana Nzambe eza kozala mwana pasteur te. Kobenga mwana na Nzambe eza kozala motema peto. Oyambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi pe oza motema peto, motema oyo ezanga ba problème. Motema ba rancune te, motema ya soni te, motema ya pasi, motema oyo ezosala esengo na Nzambe. Bible elobi heureux l'homme. Esengo na mutu aza motema peto po ete yenda komona Nzambe, yenda kobenga mwana Nzambe. Mutuna na ngonga oyo ezotunama ya ngai na yo, tia motema na yo eza ndenge nini? Oza motema ya mwana Nzambe to oza motema ya ndoki, motema ya nganga, motema oyo ezotinda kosala baninga mabe, motema oyo ezotinda kotiela baninga poison, motema oyo ezotinda yo kolinga basi ya bato, motema oyo ezotinda yo kosala masumu, motema oyo ezotinda oyiba, motema oyo ezotinda yo kosala mabe, motema mabe. Mais balobi esengo na mutu aza motema ya peto po ete aza yende mwana Nzambe. Esengo na mutu oyo kati na azomema kimia, kati na aza mutu akimia, kati na apesaka kimia, kati na ekimia evandi.
akobenga mwana nzambe. C'est le Fils de Dieu qui procure la paix. Qu'est-ce que tu procures dans ton cœur? Motima na yo elobaka nini? Yaya, eza mitema ya bato mosusu lelo ko soki oyoki na passe. Tu te demandes, mais c'est frère, cette sœur, makambo azoloba zwa yango wapi? Et n'est-ce pas la Bible déclare que dans l'abondance du cœur, par l'abondance du cœur, que la bouche parle. Que la bouche parle. Abondance du cœur. Que la bouche parle. Tellement que mon thème ya mutu etonda na makambo mabe etonda na mbindo ya kwa bimisaka na munoko na ye. Non. Mawa pona mutu aboyi. Ekoza le sengote obimisaka makambo oyo nzamba osekela na mote. Ere. Bible lobi esengo. Na mutu azala motema peto po ete ya komona nzambe. Balobi te esengo na mutu azokende église po akomona nzambe. Balobi bongo te. Yango nazoyebisa lelo bato. Pour on attend oyo toza na confinement. L'église bassemblée na biso ekangami. Nde sika tozokoyebana na bana na nzambe. Na bato oyo bake église na loyenge. Nde sika tomona na basali na nzambe. Na bato oyo babengamaki na bango te me bato babengi bango parce que apesaka offrande, parce que apesaka dîme, parce que apesaka mbongo. Tala eza na bato mosusu ta oyo toza eteyi bato va comprendre. Il faut que les serviteurs de Dieu va comprendre. Moni ta oyo toza nde ta tokomoyeba nzete na mbuma nango, mbuma na elengi nango. Ta oyo toza ndenge ka même Matthieu azoloba na chapitre 16 verset 5 na partie B yoka Bible ndenge ezoloba de bons œuvres. Tokomi na tango oyo toza na tango bien aimé nzete tobandi koyeba mbuma nango. Nde tango oyo toza ozaki tango quand l'église fonctionnait. Lokola bapeso titre moko boye et commission le laine et l'élo d'église est fonctionné. Mais yebanat. Voilà que bilo msunzamba pesa. Il y a des fois la Bible les habille tant il y a des fois le malheur est bon. Il y a ça va pas si msunna vie abato ya pour délivrer mutu. Pour talisa mutu oyaza. Pour la gisa mutu asa ndenge nini. Esengo na mutu oyo azana motema ya kitoko motema peto pwete ya komona nzambe. Esengo na mutu oyo azo pratique kimia na motema na mutu akimia pwete enda kobenga mwana nzambe. Neza na bato mususu na ba vie na bango voire même quand les églises fonctionnaient ba semer des troubles, ba semer ya désordre. Mais bazomona biloko osala ya soni ya buzob batiki yeka wana parce que za église ya tata na ye, parce que za église ya ndeko na ye, parce que aza mutu akala ya oya mutu akalo ya me bongola motema. Répands-toi. Se comporte-toi comme un enfant de Dieu. Se comporte-toi comme un enfant de Dieu. Oyo ayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Bien toza. Bien aimé, ceux qui étaient là, je pleure, il y a des fois je pleure. Je dis Seigneur, il le combien bateau. Et c'est mon amour, mon thème est bien, mon thème est bien. Mon ce qui est 1 Pierre, chapitre 2, verset 12. Bazoye biso likolo des bonnes œuvres. Misala malamu. Qui peut faire ça? Sauf que mutu aza mutema pepeto. Ndaku yo sala misala malamu. Sauf que mutu azo mema kimia na vie ya bato. Ndaku yo sala misala malamu. Les bonnes œuvres. Tokomi na ngongo yo nzete na nzete koyebana na mbuma. Endele to batamaki na sima ya batu. Tala tango to bandi oyebana. Qui t'a plu? Nani abenga yo? Je ne te juge pas. C'est la parole de Dieu qui t'a plu. Et oya benga apesa onini. Ce qui ça m'a béni, ils ont le droit à pesa kaye.
Nganza babenga nga bisinga un jour existe. Yo, nani abenga yo. Après ça yoni, qu'est-ce que t'as donné? Qu'est-ce que tu donnes aux autres? La vie ou la mort? Des insultes, des critiques. Aïe bien le côté, aïe bien boété. C'est ce que le Seigneur t'a donné. C'est ce que tu contribues. Ta contribution c'est ça, non. Non. Et sengo, Bible le dit sengo. Na mutu oyo ausala bolamu aza mutema bolamu mutema malamu kwete ye akomona nzambe esengo na mutu oyo azomema kimia lelo mabota ya bato bakabwani likolo na yo tu seras jugé lelo mboka moto ezopela likolo na yo tu seras jugé. Ok, ça la politique pour servir bato baninga te, mais ok ça la politique pour ton intérêt personnel. Aussi bi micro pour sunga mabota o bazamba problème te, aussi bi micro pour yo zwa mbongo, o s'enrichir, o se rendre compte devant le Seigneur. Otema. Combien mabala bato pandi? Combien bandako abatu lelo ezopela moto à cause de toi? Mais ta otoza, répands-toi. Répands-toi, bongola mutema. Zana mutema mwana nzambe. Zana mutema ya busali na nzambe. Mutema ya pio. Mutema pio. Mutema malamu. Mutema malamu. Mutema malamu. Mutema malamu na bana baninga. Motema malamu na misala baninga, motema malamu na via batu, motema malamu na baninga, zala motema malamu yaya, zala motema malamu mama, zala motema malamu s'il te plaît. Mon frère, ma soeur, ozo landanga, ezala audio, ezala vidéo, ezala o s'abonner. Zala motema malamu ya mwana nzambe. Ere esengo na mutu aza mutema malamu po ete akobenga mwana na nzambe. Esengo na mutu azomema kimia po ete akobengama mwana na nzambe. Motema na yo ememaka nini na vi ya bato, na mabota ya bato? Yo opanzi libota bato, opanzi mabala ya bato na nzela na yo nde ndako wana lelo eza na kimia te. C'est à travers toi. Lelo famille wana bazondungana yote. On se rendre compte devant le Seigneur. Pour se rendre compte devant Dieu. Il y a ma camion sur yozo sale. Parce que Bible et lobby, on ne se moque pas de Dieu. L'homme moissonnera ce qu'il a semé. Galates chapitre 6, verset 7. On ne se moque pas de Dieu. On me met trouble la banda kwa bat. Répands-toi. Ta otoza bongola motema. Bongola kanda nzambeza. Jugement nzambeza. Existaka ezali nazolo bano ezali zala mwana nzambe tondimela bato te tondimela nzambe likolo ya biloko ya mokili parce que yo ozwa mbongo esunga yo okende olesa bana na yo esala obo ozomema désordre, ozomema trouble, ozomema bazizani, ozomema n'importe quoi na ba vie ya bato. Oyebi combien ya vie ya bato yo bo? Qu'est-ce que Jésus a dit? Jean chapitre 17. Alobi tata ba o pesa kinga na bumbisi mon côté, sauf que moi na libebi. Mais tala lelo yo. Okena ba prophétie ya lokuta na ndako wana. Lelo famille wana epanzani. Mais ce qui est révélé condamné. Ce qui nous a batali sagi oke kindokeza na famille wana. Atali sagi opo bondela. Na nzela na yo kindokesi. Ce qui est révélé condamné. Batu nyonso Yesu akutana na bango vie na bango échangeaki. Yo kutana na nani? Tu ne peux pas te demander cette question na motema noke ngai ndenge nazalaka na ngabo na kutana na nani? Olelo vie na ngai ezo simba te makam nyonso esimba te na omema trouble. Motema na ngai ezaka ya kimia te. Na memaka kimia te na banda kwa batu. Na memaka kimia te na ba vie ya batu. Na sali nini? Okutana na nani? Okutana na église. Kende totala yo.
2 mois ibiso yo so tovandi ete ya yote okutana na pasteur mais awa 2 mois otosali mutu moko te azali suna confiance ya muninga ngaku na okanisa confinement ezaki kaka ndenge nzamba ayebisaki na via ya Noé nakanisaki ke ndenge nzamba azoyebisa kaka Eli kende batama kende omela mai ya Torah kende kuna na kobanda otindelo lipa korbo na tongo amemeli elipa na gato na musuni na poko amemeli gato na musuni aomela mai ya Torah azaki ya kobatama mais suka lokola azaki na voix ya nzambe mukolo moko nzambe ayebisaki ye ke tango ekoki alobi je suis le serviteur de Dieu. Répands-toi. Est-ce que vous avez un peu répands-toi. Yo musali anza mobimba. Ozoke bota partout. Et pas na yo mwasa kitoko alenga na misute. Ba contact nyo sa Facebook, tu profites ba comme basi na yo. Et tant ozo bebisa wana, nani akosungo un jour tant oza na problème. Ba contact nyo sa Facebook yo ngaka boko ma mwasi na mobali. Pe oyebi ndenge bo panza na kanda. Motema mabe, jalousie na motema lukunya, motema oya yo mwindu, motema oya yo ya kindoki, motema oya yo lingaka te muninga zwa, motema oya yo Judas, tu aimes l'argent plus que les hommes. Oui, mais Judas, côté soukela il colla motema, il colla envie, abandi envie, il colla parfum. Moi so andumba yena parfait mutu ya soki na makolo ya Yesu alobi obebisa kopona nini. Il fallait opesa to teka to tsambongo na caisse. Yo go tsambongo na caisse. Po esunga yo na bana na yo. Muyibi. E osukelo mabe. Olelisa mabota bato. Oblelisa banda kwa bato. Lelo bato ba ole la cause de toi. C'est répandu. Tika. Est-ce que ça na mutu ayo ki makambo? Errez et sengo. Errez ceux qui ont un corps pur, car ils verront le Seigneur. Errez ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Et dans verset 16, partie B, yoka Bible ndenge zoyebisa biso, natanga ngoka news. Quelle la lumière? Kuna Yesu azoyebisa ba yekoli ke bino bozaba mungu. C'est Jésus qui parle. Azoye bisaba yekoli ke bino bozaba mungu. Webi musala mungu asala. Mungu apesaka biloko epolo. Mungu apesaka guna biloko. Mungu akausaka pota. Mungu akangaka makila. Mungu asalaka misala ebele. Et c'est ce que Jésus a dit aux disciples que bino bozaba mungu. Hein? Na verset 13 ayebisa bino bozaba mungu asuki bango teke bozaba mungu ayebisa bino bozaba mboko botongami likolo mutu nyonso azana se azomona ke wana mboka. C'est ça la vie d'un enfant de Dieu, c'est ça la vie d'un chrétien. Il faut que tu sois modèle. Toko ite mabezangi mutu te mais sois modèle. Ça l'effort. Dès Paul Azolo, soyez mes imitateurs comme moi je les suis. Je suis l'imitateur de Christ. Yesu a dit bino bozaba mungu. Bozamboka etonga milikolo. Bino. Bozamboka etonga milikolo. Et ce qui wana ta yebisa bino bozaba lumière, pole. Là où il y a la lumière, tout. Nous sommes dans la poisse, la pole. Vous avez lumière, vous avez pole. Vous avez pole. Là où il y a la lumière, et l'eau que vous avez facile. Là où il y a la lumière, nous lisons goyate. Et à ceux qui ont été, aibisi bango tala. Ba pelisaka mwinda te po batyango na sakiti, to na sambeto, to na samesa. Ba pelisaka mwinda po batyango likolo. Et bino boza likolo. Ngana yo tomituna est-ce on est toza likolo
tozo sunga bato ou bien tozo zindisa bato. Nzamba mabota, musali nzambe keba, nzambe ya Bible nzamba mabota. Toi qui me suis, yo kanga yo, o kabola ni bota na bino parce que olobi ba bandoki. Laisse-moi de te dire que nzamba mabota. Nzamba yebi pourquoi alinga to bota misatu mine na ba famille. Nzamba yebi parce que yebi que tango toza mine misatu ayebi pourquoi. Mais yo, musala no eza ko panza ni bota. Bo musala nzamba o panza ni bota bato. Ozo panda mabota ya bato. Et na ndaku na yo, personne qui peut croire que toi tu es un serviteur de Dieu. Personne. Personne. Répands-toi. Et Yesu azo yebisa bayeko ke bino bozaba mungwa. Mungwa epesaka eloko epola. Mungwa ndenge eza wana epesaka goût, epesaka sentiment. Mungwa ekausaka eloko. Mungwa soki batia mo na pota ekauka. Mungwa ebomaka microbe, infection. C'est-à-dire que tu es appelé un enfant de Dieu, ça l'effort, on a la capacité, à 100%, à 50%, ça va t'aider. Et, qu'est-ce que Jésus dit? Alors, les œuvres, misala ya moko na moko, ekotali sama, les œuvres de chacun. N'est-ce pas que la fois passée, Paul azoloba tala misala ya moko na moko ekoleka na moto ndenge tozotonga fondation etiama Yesu Masia fondation etiama Yesu atia fondation mais totonga mais mutu na lolenga azotonga misala na ye ekoleka na moto misala ekoleka na moto ya Judas o asalaki na Yesu eleka na moto. Judas akufa avant Jésus, Hérode akufa avant Pierre. Misala zala mungwa tao toza aider les gens tao toza ngai nazokamo yo tango église ezala kosala tapage ya bambongo na mais pour le temps oyo tozolekisa qu'est-ce que nini ozosala papa nini ozosala mama oyo ezosunga baninga. C'est le temps. Si tu es un enfant de Dieu, si tu es un appelé de Dieu, tant que tu es en confinement, tant que tu es en prêt, tu veste bombe na banda. Biloko nyonso tielaka motema ebombami na ndako bimisango total soki mokilo ezalaka ya yo osala kotielaka baninga na poison yo kozala éternellement liwa na yo kozala pasi. Répands-toi, bongola motema parce que so yokanga oyokinga bien loba gloire au Seigneur betela Yesu Masiya Bumba mututo lingi to bonde. Loba Seigneur Jésus. Na kombo na Yesu. Na yoki mosali na yo. Yawe na yoki passe. Komo na vie nanga. Otala etambo nanga. Otala comportement nanga na yoki mawa. Limbisanga pardon. Au nom de Jésus to bonde bonde la alléluia. Bonde la maloba oye ko condamné ote. To pesa na me merci à cause de maloba oye. E ko condamné ote e condamné ngate. Ezali loba na nzambe ndenge binyozo yo kango epeso bomo epeso makasi bondela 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 pambola nzambe. Mais loba Seigneur merci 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 koyoka mosali na yo na comprendre qui suis-je Seigneur malgré nazali kotambola sans nani yebo mais koyoka mosali na yo na ngonga o Seigneur sunganga sunganga na kombo na Yesu loba Seigneur Jésus sunganga na mosali na yo naza mwana yo yawe sunganga mawape ngolini kita likolo na kombo na Yesu bondeli bondela prière bondela raba she inda baba shaka inda baba shinde menega au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus bondela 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 nazo zelo bondela wana zo beta maboko zo bondela yebisa nzambe sunganga sunganga mosali na yo sunganga mwana yo sunganga nzambe na mpemu sunganga nzambe na biya sunganga makasi na bondela bondela na ozelo bondela prie bien-aimé prie adore le Seigneur bondela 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 au nom de l'Oba Saint-Esprit de Dieu
Saint-Esprit Dieu, Saint-Esprit Dieu, Saint-Esprit Dieu, je me soumets entre tes mains. Je me soumets entre tes mains. Je me soumets entre tes mains. Allez, qui dit que mitika, il faut que nous façonner, il faut que nous changer, il faut que nous bongo la motema, motema. Seigneur, bongo la motema, bongo la motema nangai, molimo na nzambe, longo la nga haine, longo la nga orgueil, longo la nga vantage, longo la nga. Je suis très orgueilleux, je suis très arrogant, longo la ngai. Ma semence nous a diable la tchana vi nangai. Longo la motema likunya o ya libota. Motema lukunya na lingate muninga zwa muninga sepela muninga bonga longola nga yango bondela uli mona nzamba zo en charge le Saint-Esprit Dieu azo en charge bondela pris na ozelo bondela wana obeta maboko bela molimo na nzamba rakasha inda bashe rababa inda baba shinde bini Saint-Esprit Dieu je Seigneur na tomboli le boko Yahweh, Sunganga, Molimona Zambe, Prakotol, Ekaya Baba Shinda, Yamana Shaka, Bondela, Molimona Zamba Sungayo, Molimona Zamba Sungayo, Bondela bien-aimé, Sikozo Landanga, et Sikozo Yokanga, Pri, Gonga, O Bondela, Molimona Zamba Salongolo. Molimo na nzambe asunga yo, molimo na nzambe azwa contrôle la vie na yo dans le nom de Jésus. Rabashi, Indababashi, Yamana Shaka Baba, Ikaya Baba, Saint-Esprit Dieu, Kangolanga, Ikolo, Ekolo Yesu Mosungi Nanga Papa. Kangolanga na bika Kangolanga ikolo bondela kolo Yesu mosungi nanga papa Kangolanga na bika soki yo salite nzambe ngai na kocholama mosali ya lokuta salelanga na longa Kangolanga ikolo ekolo Yesu mosungi nanga papa Kangolanga na bika, Kangolanga na masumu, Kangolanga na kindumba, Kangolanga na ekobo, Kangolanga na bika Golanga ikolo, Rababa shinda managai, Kaya baba shinde menega, Yobo shama na kriya baba shinde, bondela molimo na nzamba kamba, akangola yo, au nom de Tombola le beau doit le Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Et l'oconios. Moutunios. Esprinios. Mandaté. Envoyé. Utilisé par le diable. Qu'on a vu dans le tongwa lelo. Et à la nuit et sans effet. Je détruis toute force satanique. Au nom de Jésus, bondela. Bandako bondela. Naozelo bondela. Détruis force, puissance. Nous c'est la diable. Bandako détruit yango. Bandako détruit yango. Bandako détruit yango. Bandako détruit yango. Na kombo na Yesu. Bandako baby, sabandako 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 baby, bandako baby, bima na lua wana, bima na banyo wana, bima kutimu wana, bima na mutema mabe wana fami, bima na kindoki wana libota, bima. Tombola loba au nom de Jésus je sors. Loba au nom de Jésus je sors. Loba au nom de Jésus je sors. Na Congo na Yesu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Tikala qui moi je vais prier pour toi. Tendre Père Dieu de grâce. Na tombe le boko na ngalo la mosali na nzambe. Je prie pour na mutu nyonso azolanda ngasiko. Ezala za na hôpital, ezala za na ndenge na ndako.
ezali esika nini akoki ozala azoleka na batemps moko difficile. Père, le temps de miracle n'est pas encore passé. Nzambe appelle nanga. Je veux que le miracle s'opère. Na vie ya moko na moko akoyoka audio oyo pe akolanda mateya oyo avivre bikambo abika na vie wana na kombo na Yesu. Tika mafuta weza likolo nanga elata maloba oyo ekaka ndenge ozoyoka maloba wana esala mosala na vie na kombo na Yesu Masi. Amen. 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 Bien-aimé, c'était votre humble serviteur, le berger Frédéric Kanza. Numéro à contact est à 089 66 14 022. 089 66 14 022. 099 13 78 987. 099 13 78 987. Problème nyonso kozala nango ezosenga prière, ezosenga délivrance, ezosenga basunga yo, appelle-moi, je vais t'aider. Au nom de Jésus, s'abonner na internet, na YouTube, toza na Frédéric un jour TV. Wana ya chaîne ya biso moko kuna okokuta makambo ya buzoba te, kuna okokuta makambo ya politique te, kuna okokuta makambo ya distraction te. Wana eza chaîne chrétienne okokuta kaka lilongo nzambe. A bientôt okomona bakotia nyonso oyo nzambe asali na ministère nanga bakotia kuna okobanda olanda nyonso kuna. Donc le temps de miracle n'est pas encore passé. Tika nzambe ya lola pambola yo, nzambe lola pambola RDC, nzambe lola pambola Afrique, Amérique, apambola Asie, apambola Europe, tous les 5 continents, Océanie, et pambola mutu nyonso esika nyonso koki olanda nga ozoyoka nga maloba oyo eza na nguya ya kopambola yo, échanger vie na yo, parce que un jour existe. Au nom de Jésus, amen.